l'archevêque de l'église anglicane. Kilongo na sagras, l'archevêque de l'église anglicane du Congo. Excellence, monsieur le ministre provincial de l'intérieur. Kilongo na ministre. Distingués invités. Na batunyoso. Se pele makasi. Mo ai kostito. Ma na mesuzo andro. Ma dripi ma tipi. Lua di Madrilia, SLRC. Na zali katikati na batata na ngai bandeko na ngai na awa. Mwambi mungo ya warifo saro. Na zomu si merci pona zambi. Mungo no ukazio de refele batre. Bano de isuzo duare. Na ndenge andimi a okazio oyo poete tukuta na awa. Mwambi vivi na warifo ambu opi. Na zomu si lisuzo merci pona chef. Erno ya organizasyo dore jelerke. Po na kutandisa milulu loko la mwe. Paske, depuy mana ofuzo ofudua. Po ete panda na zali awa. Anene ya pote yoda unuku. Na moni nano. Kombo na zambi azwa lukumu. Depuy, opi, felicitasyon. Atuka po initiative na chef na biso lungunya po na initiative kidoko loko la oyo. Na ere expose yene jela duara. Na sili kuyoka ba expose o yuti kupesa ma awa. Felicitasyon mena oratere. Na tondi ba orateur. Erte kler nze yo kilili. Azala ki polele. Nyozere kilili. Azala ki polele asole yi malamu peto yoki yango malamu. Awarifo mungo ni eiki za refelerke. Merci. Mi azibititwe. Ma di bler na linga kipe na lekisa ambote gute pa na tata na ngai paske mante ze muzur ke ma tsa sala ki koye awa tango na kobe na opasi yo awa bengi ngai ko lobo komi wapi a kenere ma tsa ogogo na lobi na kobi pene pene na opasi yo awa na zale koye na yuku kene ko a ke tsa ara pa ke na ngai tango na kokoma awa ka mai tifera tango ba kopesa ngai maloba Mama ji mitra chichi boye na pesa bino nyoso mbonde Alors kina yeo ba ikosi to Alobi azali pe mesengo munene Ejo babu seferi lua re rezo nyoso opio kuna anzi lua nze ete Kona koyoka koloba na kati na seferi na lu chef asangisi bana lu nyoso Emuzo nyoso Tema vaba no be rezo duwe na madria Kona koyako fanda kosolo la likolo na teme oyo touti koyoka awa Azen men seremoni duvlerke. Elongo na seremoni to milulu miya mokolo malobi. Meka za kenyo azen eba enganze du. Na kanese ba maka mususu to kolo bayango lobi. Ere mirakle ne. Zali lokola mirakle. Mungu je mirakle pa fulua. Zambe asali mirakle awa ipa na biso na lu. Ba enganyo de deyo nze du. Toko solo la na kina na yango lobi. Awa de fo. Merci. Mere vene. Ba testio zile roa deira. Na sili koyoka ba question to mituna mituna mi awa ma revene repose fela dera ma yokipe e yano to ba repose repose ndere rebo ndo abe saro ni ni ferne e yano wane gobe itoko mingi ta yo mana la la nyola ba ilu en zuru re logo na boka ki kolo ba pona biso bana mboka ya lu za ni oyo pero pilua re la ro chef na biso azalise moko na lu abengi biso Leba memu tresa roju kini alerezo Sikela ebele kuyoka iloko nini alingi kuye misapona biso Masi wafo chandeke Motema nangaye itunji na mawa Paske Kini tendo wako kiti eno wabale doa kaya ongogo ili po alo Ete balobaki kiti oye sili kutande sama awa ezali na motango pene pene kutu Megate mane maecha doago Magatre na makanisi nangai na kanisa kina kokoma awa na kuta bakiti onyoso isili kotonda angate parisu kubele ngai lokola na yemu asima na kuzanga isika na kufanda pasi angate vene bazene inga nyoso inga urue kumai mbele na kukaki pete kutele misa mtu kuloba telema tika kiti nona fanda likolo na kobo yote mata aje paso so vele na kondima kusiporte kutele mato awa likolo tokuna na sima Direnche kene Iluwa nsoro Perino opiberi Kiliku Kula kisapolele kulba biso bana lu Tozali kuyoka Maloba Tomongongo na chef na biso malamu te Paske Opi ni batiji Po ete chef azali tata na biso E kato ovele berni tuti Atato ki Nambula ole kieto Ozali nambula simana ye
Erba tigi. Azali tata na biso. Yeti kamionve. Soki daki sa tata na yo abengi yo. Lemi reyo tini lemi bengi. Oya kuyoka iloko nini tata abengi yo kuyoka. Alor. Kom do reyo endoza ne. Loko la ezali ebandeli na ino. Eli kler kejo don reka organize. Bula nasima soki akubongisa makamo loko la oyo mbalali susu. Lebani muria. Kulingata kutoko iya. Babani. Etale veleta male donne patu oye esu pare esu ku asoko lete patu oye bakoko masima lokola ngai ezo esika na kofanda te bakuta kite telemi atele makotelema erden ezali boye alors ejo do nzela yo soberne ba ikure makambo oye balobi likolo na koloba biso tozangi koyoka na katikati na biso oyo Erejo adane teleba moza ba mandenge Ezali makambo na solo ekolinga biso to balisa ndenge na kofanda oyo Lute banalele Atolote expose jeler nejo lere Ba ingatsa luda reparia banabere lerke Nereta ayo bangano ovu baku Lu oyo tolingaki Lokola moderatera lobake awa Tokokoma kona soki bolingo ekozala Lea le masoba eselia Lingi bolingo ekola katikati na biso Ba edea no bakretiene Kanisi biso nyoso ato zali ba kristo Ba yokuati kanisa ba iti mungo ne To kendeke onda kwa nzambe to yoka kamatea Leba makui iki za saru saru Lingi bianga. To tika makanisi mabe oyo nyoso Lune alo, lunga nesele choko, lunga nesele choko, kama nijo Lu eko kabwa na kasoko mukete banale lo toye bayangu malamu Ejo yozu lu andre, lu ngone kala ki ngone gondre Le mwavukire, koloba, ejo mzele tilia reje mwavukire tanga le mwavukire Lu na se awa, eza lala, tangu mususu maluba o eza lina munoko awa mekase uke uta na mate mate Angane yon se Andro zoroko Oye, lelo na ko solola Amola ite Mingi Azimedria tete Pona ko pesa bino mbote Mbote li susu Azimedria tete maro Aochae Adriko Fis Patrice Gio Alisi kombo Asili kolakisa Merci